makambo ba tindi biso to sala o ba tindi biso o ba tindi te yango to sala te lelo nation ezu ba animateur mokonzi nation lobby biso to banda ko bima azan ekipe ne o bazo bima na bango biso to tikali to sambela na ba paroisse na biso kasi biso ndengo na te tromi ko ndo landa ka faki est ce que batindi biso bongo siko ba mouvement na biso e komi na ba problème ko kende bongo mutatia ki structure ezali mokonza boule e ko luka nini structure wana e ya ko kufa lisusu or ke tina mokonza te li yango ya yebi biso to yebite balobi sambela na paroisse na yo o komi ko ndo landa ka landa ka landa ka pa ina so ko kende yango te batindi biso to sala oyo batindi biso oyo batindi te to sala te ba tata na ba mama tozolanda likambo ya tata nzambe foto zala ekenge makambo ya tata nzambe ezali pasi mezali pasi te to landa ndenge yango ezo sengela lisumu lelo tata molimo santo alobi alimbisi biso nanya kolinga susu abaksa lisumu e bon so ke ko ya na lisumu ba limbi sakate to lobi e to fingi molimo mosantu o limbi samate biso to koloba a biso kutu lokwa to bi papa simo ki mbangu kyangani yende molimo mosantu to finga ka yete kasi bon mibeko na yem ta pesi mibeko tang to to sa mibeko te bon ni to zo fingi sa yete to zo choli sa yete batu msusu ba finga papa simo ki mbangu kyangani pona biso te sadi biso pe to za ndenge moko na o ya zo finga directement papa simo ki mbangu kyangani molimo mosantu parce que azo finga ye a travers biso yangwana ba tata na ba mama to sala vraiment attention kesi ya dina dio muzulu toleki lisusu ndenge toyembelaki na toyemba ndenge wana na deuxième tour merci Oh, man.
Wow, c'est bien que
Atikuluka yenani yambuku yambuku tu kuluka kadeni na yodo zinda la la te yembaninu vuna baka sendo wakwenya Atikuluka yenani yambuku yambuku tu Unabaka sendo wakwenya kemweu wakubikwa wanimonya pasi kawena tukako yamfu yamfu muza luto mazaya yo tangwifwene mimonya pasi wa usebe kembira luto mazaya yo tangwifwene Nimonya pasi wa usebe kembira Kemweu wakubikwa wa mimonya pasi Kawena tukako wamfu yamfu muza Luto mazaya yo kangwifwene Nimonya pasi wa usebe kembira Luto mazaya yo kangwifwene Mimonya pasi wa usebe kembira Kembweu wakubikwa wa mimonya pasi Kawena tukako wafu ya vumuza Luto mazaya yo kangwifwene Mimonya pasi wa usebe kembira Luto mazaya yo Tangwifwene, mimonya pasi wa usebe kembira. Tikamana kumisa ye kimbangu, ukati ya liburu ya moligi, ye mopa ya kiko sikoramba.
Congo est à ta mon atome innocente, to collega Congo na prière d'intercession. Isobanso, tu y es dit, mon kilining et zali, mon tunisio, tu zali na yango, ma passion, tu zali na yango, et mon zoto père en limo, pour la jongo, tu rosenga na batomisa, tu rombali kaliboso, pour la colère de la biso, na tina na passe, et un zoto père, ya mon limo. Saint-Esprit, éternel, tout-puissant, Papa Simon Kimbang Kiangani. Avant toute chose, je te remercie, je te glorifie, Papa, pour toutes les bontés que tu as réalisées pour nous, en commençant par nous accorder le souffle de vie, ainsi que la santé. Papa, merci pour cette grâce dont tu nous as accordé en ce jour. Papa Simon Kimbang Kiangani, beaucoup de tes enfants ont rendu l'âme auprès de toi. Nous qui sommes ici, nous ne sommes pas meilleurs qu'eux, mais ça a été ta volonté, Seigneur. Nous te demandons que tu puisses récupérer leurs âmes afin qu'ils puissent te glorifier dans ton céleste royaume. Seigneur Dieu, que puis-je te demander ? Avant tout, pardon, car durant toute cette semaine, j'ai dit, j'ai fait, j'ai pensé, j'ai fait des choses qui t'ont déplu. Papa, je te demande que tu puisses me les pardonner afin que tu puisses écouter cette prière. Papa, que puis-je te dire ? Aujourd'hui, nous sommes le 24 décembre. Aujourd'hui, le ciel est ouvert. Tu as dit en les journées de fête, Papa, que nous puissions demander tout ce que nous avons besoin d'un cœur sincère, Seigneur, car le ciel est ouvert, Seigneur. Papa Simon Kimango Kiangani, aujourd'hui, on nous prêche encore, depuis que les prédications ont commencé jusqu'à aujourd'hui, Papa, quel enseignement avons-nous tiré? Si on nous prêche encore, c'est parce que nous sommes des immatures. Nous sommes encore des enfants, Papa. Nous avons toujours besoin d'être éduqués, enseignés. Car nous ne faisons pas ta volonté, Seigneur Dieu. Nous n'arrivons pas à arriver là où tu veux que nous arrivions. Nous sommes encore attirés par ce monde, Seigneur. Puisses-tu nous retirer tout cela, Papa, afin que nous puissions œuvrer pour toi, afin que nous puissions faire ton travail comme tu nous le demandes, afin que Kamba, la Nouvelle Jérusalem, puisse se construire, Seigneur. Papa Simon Kimbang Kiangani, beaucoup de tes enfants recherchent ta face, Seigneur. Beaucoup sont à l'extérieur, Seigneur Dieu. Même nous qui sommes ici, nous te connaissons, mais nous doutons encore de toi, Seigneur. Papa, pardonne-nous. Nous doutons encore de toi. Si tu nous dis quelque chose, Papa, nous allons faire ton contraire. Nous préférons écouter nos intérêts, Papa, au lieu de t'écouter, toi. Papa, puisses-tu nous enlever cette ignorance, Papa, afin que nous puissions te glorifier, te louer comme il se doit, Papa Simon Kimbang Kiangani. Tu es Dieu, tu es tout-puissant, nul n'est égal à toi, Seigneur. Tu vois tout ce qui se passe dans ce monde, Papa. Tu vois ce qui se passe dans ton église, tu vois ce qui se passe dans nos familles. Papa, nous n'avons pas d'autre refuge que toi. Toi qui es omniscient et omniprésent, Papa, puisses-tu mettre ta main dans les quatre coins du monde, puisses-tu mettre ta main dans ton église, puisses-tu mettre ta main dans nos familles, afin que la paix puisse régner, Papa. Nous remettons cette journée entre tes saintes mains. Puisses-tu accompagner tes enfants qui sont en chemin pour venir jusqu'ici. Puisses-tu être avec nous du début jusqu'à la fin de ce culte, Papa. Je t'ai ainsi prié au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Thank you.
tata ya mwana pi tata mwalimu musantu zambi papa kisolo kele lukelo zambi papa dialunga la kiangani zambi papa jengenda kutima kati na papa Simon Kimbangu Kiangani papa Simon Kimbangu Kiangani papa Simon Kimbangu Kiangani papa Simon Kimbangu Kiangani zambi mwalimu musantu toto njipe tokumisi bino pamba tiboza na bolingo Bobate la kibiso kobanda le 1er janvier, tilo to comme le 24 décembre. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nini oya bola mokiso to sali liboso na bino poko komisa biso na mokolo le 24 décembre. Papa Simon Kimbangu na mawa pe bolingo na bino ya onde komisa biso na mokolo oyo. Soko tali obiso to kosala ka mokolo na mokolo. Moko ta kotema liboso na opa lo bakazali mwana liboso na yo papa. Kasi na mawa na yo. Comme si on a mis à l'élo, topé sur merci. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ote ibiso mingi, ti leo nan to bon guanite. Tozaka na bizaye, na biso ya mabe, tozaka na makam, na biso ya mabe. Papa, yo lobi, oa koya painanga. Soko pona marate la lingomba oyo. Oko yiko sala awate. Kasi yo pona ki biso, toya na kat nesika o, meti lelo oyo. Papa onyo so laxi biso lobi na biso te biso to bongwani te. Papa to komi na suka lobi nini. Yo lobaki na biso soki okomi na nzela omoni posa koko okomi pembeni ya mboka. To komi na porte papa Simon Kimbangu. Kanise la biso papa kotika biso na mabe o toza na ngote tango yo. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ngana benga mi lopona senga pona ba mama. Kai nazali na ili boso pona ko singa pona ba mama ya mukili mubimba na mama batondi na bilembo ndenge na ndenge papa limbisa ngai limbisa pe biso banso ba mama tuzana kat nesika oyo pe ba mama ya mukili mubimba papa Simon Kimbangu Kiangani oyo ezoli kala kati na mboka Kongo yo yebi mboka wana ezali mboka na yo papa yo kaka muto ezali na liloba ya suka Oye kopesa kimia na kati na mokili mobimba pe le 3 Congo. Papa Simon Kimbangu soko tiki biso ezali pasi pe mawa. Kanisela biso papa kotika te moyini satana sala. Asala ke eloko moko te. Satana koti na lingomba, satana koti na mokili, satana koti na ba group na bisika nyoso tozali aza pembeni. Kasi papa diangenda olobaki na biso likambo. Soko ovandi na kati ndala nzambe tala na goshi na yo satana no azawana. Na droite na yo satana zaliwana kasi papa siko to sandirine limbi sa biso na mabeni sto salaka chai musika pembeni ya bala na yo to sala musala ona solo ndingo sengi biso kimia na yo to sengi na banzoto pe na milimo na biso kimia to sengi na kati na lingomba ya mokili mobimba kimia to sengi na kati ya paroisse na biso papa Simon Kimbangu Kiangani pisa biso kimia pisa biso moko po to sala musala na ona bolingo pe na mibeko misala ndingo senga biso tango na tango Tikete victoire na biso ezala ya solo to sale la ona tango tango eko ya papa oza na biso tango chi tango chikali na kombo na onza mbeta tamo na pe tamo ni mo santo sengela amaso e mfulusi kwange twizidi to wisa watu fulusa e mfulusi kwange twizidi To wisa watu fulusa Mambo mengi matu sungidi Maon songe yeseye mo Nyufu yoyo kufungila yo makasiko Enzampanga kwanda Muzola kwase ye mwana ye tata mwanda velela. Nzambi papa kisolo kele lukelo fumu isu papa dialunga na kiangani. Tata mwanda velela papa diangenda kuntima mu papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambi mwanda velela. Tufuka mene papa mufutula matondo funda kia matondo kwa nge nzambi eto. Mukeba utukebele tukansiu katimule kweleki. Lumingu la mvimba ngekele yeto, tuka kia lumingu kutuwa kala mufulu eki, e utuneti mufulu eki kia lumingu kia le 24. Utukebele mvu ya mvimba, papa.
Utulua Kisimu 24 décembre 2023. Mon 1er janvier 2023, nge vo, tu yantiki din vo à zéro. Nge ye utulolo kembize toza zo, papa. Ki a bila itu sadidi, mvo yanvimba, mu lumbu ki kia unu. Lumbu ki kia unu, lumbu kia kinene. Banka kazeto, masemeto, batamu di la mpasi muna 1921. Ba uvo beto tu zolele tu amona mpasi, pasi vo banabeto, ba mona kiese. Mu 1959, batata zeto, bangudi zeto, banka kazeto, ba yangala lenge, mu tangui, mu diamu di ya nene di avangama, bonso buwiti musambu. La victoire est certaine car la cause était juste. Quand tu ou nous kiki tout le qui nous 64 ans, ba na bo bena nous 64 ans, baba qui dit retraite. Quand tu dis bundu tout kaka qui a vaika munganda 64 ans, qui a bila tout ça dit nous katika di bundu. Ingeyevo. Qui a dit que na yaku quand tu uta monako banani basala ingeye quand tu banka kazeto batambu di lampasi pasi vo beto to monakiese utu neti munsi yoyo ba tu bobo ba kumwese sampasi papa muntangwe imvu yoyo papa nkitu lomba utu fulenkenda nzambia nkenda utu fulenkenda ibana kaka kuchantangu. Tusumuka nganta nguzazo, tuvanga ngama mingi makondolo mfunu mumeso mako. Kanti nge ubuna wazola muntu, utuvanga nganta nguzazo chance. Utu yambudiliko kela ya balongo, ngevo ubo kele ufile ya recuperation. Mpasi votu wanga longi di akudi akala kuta kwa beto. Utu vene ngolo, utu sika maseba, bingi ubontu butu widi ebo tulembolo wankumbu. Ba lelenge mufulu mudia mpasi la maladi bankaka muzupitalu bankaka petu na mufulu ki kantini tuka yambote ko babaki dimikisi babaki dimilongo pasi watuiza kakato ayangala latu akuhimbi latu walongi dia kutwa sala bisalu yako sa kumuna moko meto pasi kama yuma ko twa sala kisalu yako nge vonsatu ya bantu ye ba ye mbongo. Bantu yembongo mfunu tuena mudibundu. Mudia mudia dibundu dia mwanda ferila tutatunga dibundu dia nsuka. Idio dio papa utusukula, utukatula mumbi, utusukula bontu kwa kitula nkandi ya bolasi ya mbote. Zinzo zanzambi zizibu kidi muwa longi diaku. Idio dio papa bika longi dio tutawa. Tua lundanga, tua satila lumbu kia nsuka tatambula sendo. No. Zibula makutu meto, ntima meto, sakumuna moko meto mpasivo ngevo tuiza nga mudibundu moko mpambako. Toa sala kisalu kia kumudia mudia kisalu, yani kuiza nga takimbangi kuna kwa nge nzambi eto. Nzambi ankeenda, nzambi ya wala kazi. Papa simo kimbangu kiangani. Papa simo kimbangu kiangani. Papa simo kimbangu kiangani nzambi mwanda velela. Papa bika kukuku tuena kuna sende ni papa. Tuki yeke ule mumoko mako. Kota musinzo zeto. Kota munitu zeto. Kota muparasi eto. Kota kuna kukukwa fulu tukwenda nga papa vitantua salamani masumule onza ya kala na pi. Ndiatilu eto ya kala ya bonzo ya bana banzambi. Mana motu lombele kamele bete lako papa utuloloka. Kansi voti mosi. Mele bete la yenge nzambi eto bika watu vangi la bonzo kwena luzolo lwaka. Nsatu tuwa lomba wabingi kanti ntona eza izike. Mana matule mbele lomba nge nzambi ze ikuwa kumpasi za mtu mtu. Kenda za kukaka tu lombele ya kutu yadi la tuka tiga wa yele mvu. Muzola kwa seye mwana ita atamwanda vele la. Amen. Na kumba tata mwana vengwe mwosan. Kwa juu programe te kuna kwa yadibana. Le singa na batata pe mama selo kata ya bubu mama soli kire tema na ofran pe toko singa na erevera wangana mbwete ata musakiso na programi ya mbo pe to singa wa geografitise
Comboya tatamwana molimo monsanto. Papa, c'est mon kimbango qui engane nzambe molimo monsanto. Papa, tu zongisi matondo, l'ikolo ya matondo, na bolingo yo la kisi epaye na biso le susu, na mokolo ya lelo. Yo bate la kibiso, butu to la laki lokola bawei. Tatabaye yo silaki, kobenga na mokolo ya lelo, basil kozongisa milimo kati na maboko na yo. Basusu yo sili kutinda pe katikati na mokili poete baya kosale na yo. Biso baye tozali kati na etonga oyo. Yo lakisi lisusu grasi na yo na mokolo ya lelo kati na biso. Pamba te yo zongiseli biso pema ya bomoi. Opesi biso makasi na nzoto nde yangoto sangani katikati na esika oyo. Tata en signe de reconnaissance. Batata pe ba maman selo basili kotambola katikati na elanga na yo nde mwana moko moko asili kotia kati na sani oyo ya bongisaki pona kotonga lingomba na yo yo kolobaka na biso tango nyonso esika mibale basangani to misato to mingi
basangani nantina ya kukanisa pekolo bila na kombo na yo, yoko zala katina bango. Tata elikia ete, yo zali katina biso, peo zali kotambu sa biso, nandenge zali mawapebo lingobwa yo. Tozali na makanisi pe esaleli na batango mosusu ekopesa kaloko mote epai na yo. Tata maito sili kopesa na ntina ya kotonga lingomba na yo, yo yebi banzela euti. Na oyo nyonso tata ezali petwa te, elikia ete loboko na yo eko ya kopetola. Pwete maye kotonga kati na lingomba na yo, ezala mosantu ndenge yo moko ozali esantu. Lipango lipe kimia na yo tukusenga tangu nyonso kati na banzoto pemite manabiso. Maye kutumisa kabiso pwete toku kakosale la yo nzambe ya mawayo yebi. Yango to konfiye mwana na yo moko moko kati kati na esika oyo. Pwete pa ye zangi yo kukisa. Posa ya kosale la yo ezali kati kati na biso mingi tata bazwite wa zangi. Pote banzoto ezali ya kutumisama, misala ezali te, makambo ya ndenge na ndenge. Yo zala liboso poete pa imotumisi ezali, tata yo pesa kimia. Mingi peya bandeko na biso, basi likotika lakati na bandaku baka ngami na mikakatano ya ndenge na ndenge. Tata kende kusunga bango poete na mikolo mizali koya, bango peba kukakotelema, basa ngana elongo na biso poete toko kakosale la yo. Ndenge ezali mawape bolingo bwa yo na kombo ya tata mwana molimo santo. Amen. Kombo ya tata mwana pe molimo mosantu toko simba lisusu mo kanda mo tata Nzambe kasi toko sala na nous rappel to tanga kiliboso na mokanda na psaume 44 1 à 8 pe to leka ki na exode 21 à 17 sikaboye toko tanga na mukanda na Matthieu et au Matthaï na chapitre 25 tokozwa verset moko ya 13 kasi lokola lisolongweza mulai na banda kutoke ndoko tanga nyonso donc Matthieu 25 obandi na 1 na kino na 13 kasi biso awa pona ngonga tokozwa kaka verset 13 pe tokozwa mokanda na biso msu ya mibale na mokanda na Daniel
Tokotanga na Daniel, chapitre 6, tokobanda na 10e verset, pe tokendo kosuka na 28e verset. Donc, Tolobi, Matthieu 25, verset 13, Daniel 6, verset 10 à 28. Nakoli qui a été bisobanso tosi tokomi. Peut-être tokomi déjà na isika yango. Soki tozui tokotanga na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Tobondela. Muzola kwange die to se mwana e mwanda velela. Nzambie to tuvutu di funda de matondo butu kebele. Tu kansioka ilokola kiki yesabala kya mvimba wonu dyaka dikalumingo twezidi wonu ilumbuke kinene bonzo butu ilumu sambo vo lumbuke ya victoire mpasiza kala ibankaka zeto kanti mulumbuke wonu bamona nene kwange nzambi idi na twezidi mulumbuke ya lumingo program yiyi mono iveno papa ngande ndele tavo kya fuana ko kadi batai kayanti kasala salukiki bonso tutanganga munkanda wa Jeremy Jeremy wa mona vo kena ofuana ko yani vo nzambia miki na ofuana ko ngeyevo mono ngena yako kize ivo vako ngeyevo no mono siyabaka munwa ku siyatula mambu ide na papa lokulenta ngu bifueni mphe mu mono kiafua nako kize ivovako bikange kibeni wiza watula mambu maku kinumana tukamono yebampangi batuna vava twabakila vodiambu dina difetu kutuluengisa kinumana mulumbu kyantsuka twavuka kalantwa disi wa programi kiki ngiantukulu yentsuku suno tukiveni kwangeye momo makondolo salu kama kadiko vava mangeye kakabika mavuvuka ngiantukulwe ntukusunu muzola kwa se mwana ye mwanda velela amen na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu lelo tozali bongo le 24 décembre l'an 2023 kasi avant to koma le 20, le 24 Tolekaki mokolo moko ya le 23. Mokolo ya le 23 ezali mokolo yoto yoki yango mingi. Nga na komi na poto na l'an 2018. Or kokoma na ngai ezalaki na mwe evenement moko tozalaki nango ya le 23 décembre. Naza ko se rappeler to bandako kota soirée kuna pa etozalaki liboso to bandako zalaba to belé pona événement ya le 23 décembre mais événement ngo tokei eleki nango mais papa simon monkiangani ayeko la musa zuzu likambwana ya le 23 décembre donc poto koma le 23 tozaki le 22 mingi tozalaki na mwa bobangi tozoyebate le 23 décembre ngo eyebani pe likambo ekosale mate bien que kolo likambo alobaki ane eyebani te me batata na ba mama lingomba otozali ezali lingomba ya molimo il faut mona ke batu bake ko découvrir tina le 23 décembre ngo ekozaila ndenge donc na mukolo eyebani oyo kezala samedi. Donc yangwe peseki batu bobangi makasi parce que oyo etombaki samedi le 23 décembre. Donc et komi likambo oyo to komi kolandela ngo pe na bokebi pamba te to yebite bien que compte rezongi a zéro mais le 23 décembre ezaki oyo te. C'est-à-dire biso bandimisiko to tia lokola lokola ane yebani te. Totia lokola est komi le 23 décembre 2024 parce que soki totie bongo tokozwa likambo on a grandeur mususu ça tokokoma na bokebi le 23 décembre elekaki
kasi liloba pe loba maki. Et lelo tozali le 24. Na lingomba na biso tozali na makambo ebele salama badate kumama. Or na date ya lelo le 24 toebi malamu ete bandeko na biso ya jeteki nde bazaka honneur bakendaka Yerusalem le 24 décembre. Yangwana le 24 décembre ezalaki nini? Tozana quelques makambo yo ya le 24 décembre. Alors le 24 décembre 1959, Lingomba ya Kimbangiste ezwaki bonsomi pona kobondela libanda. Toebi ndenge nini tobande kobondela eto koma kobondela ndenge toza lelo. Autorisation wana ezwamaka le 24 décembre 1959. Le 24 décembre kaka na 1959 ezali kobotama ya lisanga ya emononeli to théâtre kuna na bandeko na biso ya jeteki. Le 24 décembre 1987 bofongoli ya ndako ya mintinu toyebi biso banso ndako ya mintinu bofongwa minango ezali le 24 décembre 1987. 1988 ezali likamato accident oyo ekwelaki bana ya jeteki oyo toyebi biso banso oyo tobungisaka 36 personnes. Le 24 décembre 1992 ezali mokolo oyo tolataka sac pona kosenga bolimbisi ya bakoko na biso Adam na Eve. Et le 24 décembre 1999 ezali mokolo oyo papa di alunga na alubaka ete maye bazalaki na loboko ya gauche make na droite maye ya droite makei na gauche. Voilà ba date oyo tokoki ko retenir na mokolo ya le 24 décembre. Tokoki ko mituna kasi tokolobela nini lelo parce que totangi mwa ba date ebele. Thème na biso tokolobela mokolo mwa lelo ezali impact de la prière dans la vie chrétienne. To eloko ya motuya oyo libondeli esalaka na bomoi ya mokristo. Nde thème tokolobela yango wana. Tokoki peut-être koyeba kasi libondeli ezali nini? Libondeli ezali rapport to li solo ya moto na tata Nzambe libondeli kasi eza pena ba préalable o esengaka ete moto avant bondela moto avant bondela esengeli azala lolenge nini ba bondela ka ndenge nini na kanisi biso banso to ebi ete o eleki motuya pona ko bondela to avant ya ko bondela ezali komipetola tango mipetoli tango bondeli vraiment réaction à tata Nzambe zalaka mbala moko kasi okokipe ko zwa retard mbala moko te ekokipe ko ya après donc wane zo dépendre na tata Nzambe nde yangwana etindaki biso tokende ko tanga na mukanda oyo totangi ya psaume 44. Psaume 44 oyo bana na kore bakomaki yango toyebi malamu ete bakoyebisa biso mbala na mbala ete bapsomu oyo totangaka ezali 150 na 150 wana 100 eyebanaki bato oyo bayembaki yango kasi 50 eyebanaki bato te yango esalaka ete nyonso etiama na motu ya David kasi oyo psomu oyo toyembi toto tangi ya 44 ezali bana na kore nde bayembaki yango ya motuya oyo bango balobi na mukanda ene ezali nini balobi ete bakoko na bango bayebisaka bango po toyebi ete bana Israel
basali 430 ans. Tant que 400 ans ekoki, ma bonne lié komaki ko toka. Moi bako yima yima e kotaki parce que ba yebaki ete punition na bango to bokoti na bango c'est 400 ans. Mais ce tant 400 e bandi ko leka, ah, mais tata Nzambe azoko yoka biso to azoko yoka te. Or 30 ans wana tebi mala mwete et yaki pour la préparation ya Moïse. Yangwe comme ça bango na 430 ans. Or, tu y es bien été 400 ans et c'est belé. Donc, bah, oh, bah, kotaki, mususu, bah, kufaki, bah, botanaki, tananeng, bah, kokoma, et belé. Tu y es bien été, bah, komaki vraiment et belé. Alors, bah, oh, bah, ki sima, nde bah, yako yembanzembo, anabalobi, bah, kokona biso, bah, yebisaki biso été. Soki bazwa ki to soki babimaki na Egypte ezalaki na makasi na bangote ezalaki po bazaki na bibundeli ya solo te kasi ezalaki na nguya ya tata Nzambe parce que bibundeli na bango ekokaki kolongisa bangote kasi ezali nguya ya tata Nzambe yango nde elongisaki bango nguya ya tata Nzambe. Or, na thème na biso tolobi ete impact ya libondeli. Likambo nini ya motu ya libondeli esalaka na vie ya Mokristo. Batata na ba mama, libondeli esalaka makambo ya minene. Bana na kore bayaki ko comprendre ete kozalana tata Nzambe ezali malamu mingi. Or soko zalina tata Nzambe difficulté oyo kokutana nango tango opesi rapport tata Nzambe yem ta kozala mobundeli na yo parce que to ebi na bolamu ete ba rapport na biso pa tata Nzambe to pesa ka yango na nzela ya prière na nzela ya libondeli nde yango to pesa la ba rapport na biso epa ya tata Nzambe. Bana na kore ba yebaki bokasi ya tata Nzambe yangwana tango na tango bakangamaki na tata Nzambe po ete ba yebaki ete kozala na tata Nzambe ezali likambo oyo eleki motuya. Lelo oyo tozali le 24 décembre toyebi ete tozwi bonsomi na 1960 sadi tozalaki ba wumbu. Ndenge bango bazalaki ba wumbu, ndenge pe biso zozalaki ba wumbu. Kasi na mboka na biso. Bango ba deplasaki. Me biso to deplasaki te. Tozalaki kaka na mboka na biso, me tokotaki bo wumbu. Tokokaye kosala makambu ndenge to lingi te. E ba koko na biso, ba yebisaki biso, to ba betelaka biso masolo, ndenge nini lingomba oyo ezwaki bonsomi. Tozalaki ba wumbu ya solo. Kasi ezali tete makasi na biso nde mtesalaki ete tozwa bonsomi ya lingomba o lelo. Ndenge toki na mabondeli victoire. Ezali te parce que tozalaki soki boye, soki boye, soki eloko te. Soki tozwaki bonsomi ezali na makasi ya tata Nzambe. Or, soki ezali na makasi ya tata Nzambe, ça veut dire que to lekaki na nzela ya mabondeli. Et na lelo peut-être poto retrouver susu bato bazaki na tango wana et comme na biso moi passe parce que to yebi ba génération ezali koleka. Mais to zani na ba témoignage, to zani na masolo oyezo yebi biso ete ba koko na biso ba sambelaki makasi. Po ete lelo lingomba oyo et mon ana na miso ya bato po ete lingomba oyo colonisateur akokopesa yango bonsomi ezana makasi na biso te ezana makasi na biso te ezali pete po tozaki na mibundeli soki ya ndenge nini jamais nyonso elekaki na mabondeli toyembaka nzembo oyo elobaka
Inzambi ya samba masemeto, inzambi tu sambanga. Mungu mwanzambi ibavui lentieto. Ka mungu buko fonso solo bavui lenti. Mulu sambulu mungu mwamfuluzi. Donc, soki balonga kipote lelo. Toko mapea na France toza ko bondela librema. Ezalaki na mabondeli. Ezalaki na mabondeli. Donc, par la tozo mona ete, li bondeli ezali na impacte makasi. Parce que totala nanu biso moko. Nenge kolonizatera azalaki, ata soki tozaki na minduki yango. Eske nga oleka ya bango? El nga oleka te. Kasi soki lelo oyo, li ngomba oyo etelemi, lokole telemi boyelelo ezalaki na mabondeli. Yango na mokolo mwalelo tokoko bosa na yango te. Victoire emonanaki mpamba te bakoko na biso bakangamaki na mabondeli batikaki mabondeli te. Yango na biso pe tokoki kotika mabondeli te tokanga mobele na mabondeli. Eza na nzela mosusu te oyo elongaka likambo koleka mabondeli. Eza te. Yangwana tokende kozwa teme na biso impact na mabondeli. Libondeli elongaka makambo ebele. Soki leloyo tokomi na 2023 tozo tala na miso na miso. Kasi na 89 mokilo elinga ikokufa. Bokotuna nga elinga ikokufa susu ndenge nini? Journée ya lelo ya le 24 oye pesa mana bande kona biso jeteki totangi badata o. Or na 88 bande kwa jeteki basala ki accident 36 personnes ekufaki ba papa bake ko vana nkamba décision ezalaki nini to baby sakaka ba boma kaka mokili comme ça bazonga na bango e to ebiete mabondeli ekenda kanzela moko na nzembo. Stadi nzembo ezali kobonde la mbala mibale. Obondeli te mesoko yembi nzembo obondeli mbala mibale. Esoki mokili oyo ebikaki na 89 se libondeli. Ba nzembo misato. Oyo eyemba maki yangwe sovaki mokili oyo. To yebite engao za elapso ndenge nini. Yangwana yo mwana tata Simo Kimbangu. Esenge na biso to kangama na mabondeli. Esenge na biso to zala makasi na mabondeli. Esenge na biso to yemba kanzembo. Matie yo to leka kala mingi te. Oyo elobeli biso likambo ya banzembo. Kala mingi te. Kanga na mois de décembre. Kasi tango kotala, oteli mo yembi, lolengi nini tozo neglige ko yemba. Tala négligence soza na mona banzembo. To moni biso moko ba koral ndenge zo yemba mela, ndenge zo yembela. Ba msu ba koyemba tenor ezate. Ba msu ba koyemba voix moko ezate. Ba msu ba koyemba batu muke. Mais soki to tali be effectif, to soki kende na basan, ba nombre moko vraiment par rapport na ndenge to zo yemba, ezo répondre te ba tata na ba mama, to yemba ba musala to zali ko sala. Ça dit même que vous allez déjà pour vous.
yeba importance ya lugaro oyo za kosala to leki na mukanda to tangi mukanda ni nzote e pa yo to ke komona ni pe ko somi ni tata tambe ni ko mama to edi na bolamo yete ni pe ko wana e zoma ki tangu bala Israel babimi nzaba bimi sek parole lenge bako basalaki kuna na Egypte kasi loko les ali libota na ye abimi si pamona musima apesa bango mibeko pe apesa ki bango mibeko yango to uti kotanga awa mibeko ebandi ndenge nini to eyaka eyaki ndenge nini mobeko to maloba ya tata nzambe soki koteute yango yango ekomi lisumu cetadire soko tamboli na maloba oyo tata nzambe apesi te nde osumu ki akte yo osali ekomi lisumu toyebi ete ntango nzambe asali mokili apesaki na bakoko na biso mobeko biloko nyonso biloko kuti bosalela ndenge bolingi kasi nzete oyo mbuma na yango okolia te ntango bakendeki na encontre ya likambo wana basumukaki ndenge moko mpe koko abrayam nzambe alobi na ye tumbelanga mbeka kasi kata nyonso kata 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 na mibale kasi ntango ekomaki na oyo ya ndeke asalaki bongo te akataki na atiaki ndeke ya mobimba po amonaki te ndeke eza moke nzoka tata nzambe alobaki nyonso akata akuki mobeko cetadire asali oyo ndenge tata nzambe alingaki te ekomi lisumu yango ememaki bana israele na bowumbu wuta wuta bakoko na biso basumukaki bolimbisi etikala kozala te batikala ekosenga bolimbisi te kasi nzambe na mawa na ye aye bolimisie ngana yo na ekeke oyo ya mine nde toya kosenga bolimbisi wana oyo tolobeli awa oyo elekaki na 92 tosengaki bolimbisi wana kino molokolonga lelo moto na moto esengeli koyeba na kobongisa etamboli na yo ngai mpe nayeba kobongisa etamboli na ngai parce que banda tosengaki kolimbisi wana na 92 na lingomba na biso tozwaka bareponse mpe mingi na nzela na banzembo banzembo epesaka biso bareponse ya makambo ebele natikala nanu te koyoka ete nzembo moko boye ezondima bolimbisi oyo tosengaki to ezoliebisa biso ete nzambe alimbisi biso kasi na mawa na ye tata nzambe na 2023 oyo toye koyoka papa alobi nalimbisi bino toyokaki biso banso ete nzambe alimbisi biso 2023 compteur à zéro. Soki 2023 ezali compteur à zéro. Siko 2024 tozo kota, c'est que tozo banda 1. Yango wana batata na ba mama, lokola balimbisi biso. Pambate soki tokeyi na mokanda na Esaïe 1 18. Kuna bazoloba, nzamba zoloba. Ata masumu na biso soki ekomi motane lokola makila ye azali kapable ya kokomisa ngo lokola neige lokola mbula ya pembe cetadire lisumu nyonso akolimbisa biso ndenge tala lisumu ya kalakala oyo bakoko basalaki me nzambe andimi alimbisi biso
lokola tozali kolobela vie chrétienne tosengeli pe koyeba lisusu ete ezali pe na masumu mususu ezalaka pasi po elimbisama. Soki totali na mokanda na Hébreux 10:26 kuna bazoyebisa biso ete masumu oyo tosalaka na nko wana ezaka na bolimbisi te. Wana ezalaka na bolimbisi te lisumu ya nko. E soko tali malamu eza nde masumu oyo ezali na biso na mokolo tosalaka pe na nko parce que makambo tosalaka toyebi yango. Exemple, papa pasteur responsable a betelaki biso lisolo awa to azalaki kolendisa biso awa alobi bandimi toke kotala concert. Concert moko oyo tokoleka kala te awa bandimi toke kotala concert e abakisi wana bongisaka yo moko okende nkambo okende kosenga bolimbisi sadi moto soko oke kota concert okoloba koyebaki te. Osa conscient. Et masumu musuto salaka osali penza programme. Programme ozo sala okansa kutu ya kotonga Yerusalemu nzoka programme yoke ndo sala lisumu. Exemple kaka ya concert. Ça dit muto kangisi pe mbongo. Poke ndo tala concert nzoka oke sala lisumu. Siko tolo banini conscience ezalaki te. Osa très conscient lisumu yanko. Soki totali na mokanda na Matthieu 12:31-32 lisumu musu ezakune limbisa makate ya kotiola molimo mosanto balobi soko fingi tata okoki kozwa bolimbisi soko fingi mwana okoki pe kozwa bolimbisi okoki te me okozwa bolimbisi kasi molimo mosanto bolimbisi ezali te banda na génération oyo ti ndenge ozo vivre na ntango kokufa bolimbisi eza te. Batata na bamama tozolanda likambo ya tata nzambe fo tozala ekenge makambo ya tata nzambe ezali pasi me ezali pasi te tolanda ndenge yango ezosengela lisumu. Lelo tata molimo santo alobi alimbisi biso nani akolinga susu abakisa lisumu ebongo soko ke okweya na lisumu oyo balimbisaka te. Tolobi ete ofingi molimo mosantu okolimbisama te biso tokoloba biso kutu lokola toyebi papa Simon Kimbangu Kyangani ye nde molimo mosantu tofingaka ye te kasi bongo mibeko na ye mutapesi mibeko ntango tozotosa mibeko te boni tozofingisa ye te tozotyolisa ye te bato mosusu baofinga papa Simon Kimbangu Kyangani mpona biso te sadi biso mpe toza ndenge moko na oyo azofinga directement papa Simon Kimbangu Kyangani molimo mosanto parce que azofinga ye à travers biso yango wana batata na bamama tosala vraiment attention kibondimi ezali pasi kibondimi ezali pasi lokola nzembo toyokaka na dirigeant kobiangama mondimi ezali pasi gâteau te mais fo kokokisa il faut tokokisa makambo oyo tata nzambe azali kosenga epai na biso. Mobeko tokolobela makasi lelo en principe esengeli na biso tolobela parce que mibeko oyo totangi 10 na mibeko 10 5 ezali moto na tata nzambe e 5 mususu ezali moto na moto ndenge nini moto ko vivre na moninga na yo moto mais 5 mususu ezali moto na tata nzambe yango tolingi mwa muke kobetela mwa sete mais tokobeta na 5 nyonso te toke na oyo mobeko ya liboso oyo ezali na verset 3 Exode 20
3. Yangwe lobi boy. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Mais mokanda na Matthieu 6, 24, ce qui n'a pas sanité. Balobi, moto moko akoki kozala na 2 mètres te. Poso kazana 2 mètres, ako linga moko pe ako bando ko trahir mususu. Soko zali na tata nzambe, zala na tata nzambe. Soko monike yete, mena zala na satan. Ezo dépendre na yo. Mais kasi na ko elike ete biso banso lokola tozali awo. Tozali na tata nzambe. Nzambe yango nani? Ye tata Simon Kimbangu kiangani. Ye wana tata Simon Kimbangu. Ye wana papa diangenda kuntima. Ye wana lelo papa Simon Kimbangu kiangani. Ba ye bisi biso ete Kimbangu elingi koloba mokundoli ya maima bombama to revelateur ye wana na liboso kuna tozo kende to yeba likambo yango. Et donc poto leka na mibeko batatana ba mama esengeli to tambola ndenge tata nzambe alingi. Nzambe mususu azala te parce que yaza kana zwa. Akozana zwa soki bakomi bale misato mine. Mais zwa ezate tangwaza yemoko. E papa Simon Kimbangu kiangani ake musika yako yepisa biso. Ete, tata nzambe asalaka tu. Tango moto o atosaka mibe kwa zwi likambo. Nzamba kosala tu. Alongola ina likambo ya zwi. Bongongana yo. Toko lingatoza lana ba problem. Ezanga kozwa solution. Poto zoto sa mibeko te. Malamu toto sa mibeko. Oye tikali nzamba ko yeba ko zwa suena yango. Kuna toleki. Toyaki kotanga mokanda na Matthieu. Soki totanga ki mokanda na Matthieu uniquement pona evenema ya le 23. Balobi basi bazalaki zomi. Kasi na suka ba groupe yako koma mibale. Mitano ya mayele, mitano ya zoba. Me tout au départ, muta zoba to ya mayele amona na kitamu. Emona na kilokola, bangonyo subaza mayele. Kasi na suka, diferanse yaki. Batatana ba mama, le 23 décembre, e yeba ni mokolote. Ngonga eyeba nite kasi le 23. Likambwe kozala. Ya malamu to ya mabe, to yebite. Kasi, okomona ete, mukolongo tangwe kokoka, to kukoma de groupe. Oya mayele, na ya bazoba. Yo lingyoza na groupe ya bato ya mayele, to ya zoba. Soko lingyoza na groupe ya mayele, tango yango yangoyo. Ndenge to tangi na verset 13. Na verset 13, to tangi boye. Yezu asukisi boye. Yango wana, boza nana ekenge pambate boyebi mokolote tongongate. Yango wana, ngakutu na lobi boye. To tia lukola makamwekoza na 2024. Parce que si on a dit que en 2024, on a mis l'engele. Nzembo to yembake mikolele kaki balobi, kala wa velela mumbandweyi. Donc ne keke oyo, esengi to zalaka ya kopetwa ma. Pamba te mokolo ya makambo ya tata nzambe, to yebi yango te. Sa di, ekeke oyo, to zana droit na erreur te. Zala ya kopetwa ma. Pamba te mokolo yango, e yebani te. Soko kendo ko se retrouver zoba, to mutoma yele.
et que vous pas ina yo. Yangwana, lokola mokolo ngwe kokina noté tozala ekenge tozala mayele ndenge tozala lelobo ebisonyo so bate o mayele mokolo mususu tozoya nanda kwanzana tokomi na are o bayebi ndenge to bandeko yela liboso bayebi pe bo comprendre allez. Mama la biso alobi ah bidon huil etikali azongi nanda ko poko ndo zo bidon huil ko kende ya zo kende kaka tawa pesi mokongo biso ye biso to mati to komi yeta ngoye biso zate soke zaki mukolongo yangwana biso to ngato kota yali ngoko kota te yangwana batata na ba mama tozala mayele mukolongo yebani te même mukolongo ezali alors papa simo kimbangu kyangani lobi azalaki na liloba nati na mukolo oyo devoir à domicile soko yu olanda ki maloba ngote zonga landa maloba on a très intéressant mais ayaki kosuki sana liloba moko alobi to bonde la kamingi pwete mukolo yango ezala na makambo ya mabete libondeli. Azongi si biso sukuna libondeli to bondelaka mingi kasi ngana yo priere to yebindenge ni to komisa yango muta ko yebisa biso te mutu na muta yebi est-ce que za makasi na mabondeli est-ce que na za makasi na mabondeli mais papa recommandé to bondelaka mingi c'est-à-dire soko landi maloba ya papa ya lobi mokola ngwe zakaka kasi tolobi boye ete nzambe tolibondeli ebongolaka même décision ya tata nzambe nzamba kanaki boye kasi na ntina na kobondela akoki pe kobongola ndenge touti kolobao na 89 tongatozala susu te kasi nzembo libondeli mibale ebongoli décision ya tata nzambe. Il n'y a pas si longtemps que tu as été à Bissau. J'ai un athée à Bissau. Il y a des gens qui sont à Ninive. Ninive est un gars qui est à Koufa. Parce que tant que tu es à Bissau, tu es à Kondi. Tata Nzambe a changé de décision. A Bissau, tu es à Bissau. Tu as l'impact de la Bondeli. Parce que tu es à Bissau, tu es à Bissau. Et surtout na ba YouTube oyo so na toki ba TikTok oyo to komi na ngona ba téléphone moyeté ozo tala pe bien ozo mona ke l'era prière ya ngwana me ozakunate na zakunate bana tata simo kimbangu kyangani to sala attention kuna na matai to leki to tanga ki mukanda na Daniel. Tu es bien à Bola Mouete, Daniel, Azali prophète. Parmi les prophètes Aminene, Daniel Azali. Tu es bien à Bola Mouete, Bana Israël, Bakota qui Boumbu, Mala Mogote. Tant que Bima qui Kuna na Egypte, Bakota qui Boumbu Moussousou, na Babylone. Oh, Ezal Lelo, Irak, ce qui n'a pas sanité. Bakota qui Boumbu Kuna. Kasi tango bakota ki bohumbu kuna Daniel bazaki na équipe na bango bazaki 3 mokonzi azwaki bango basala na ndaku na ye e bande ko zande mwana mais Daniel abosana ki to Daniel na baninga na ye babosana ki makambu na bango ya Egypte ya Israël te donc bokoko na bango ba batela ki bokoko na bango makasi. Alors kovanda banguna ya Daniel bamonanaki mais bazalaki bato ya mboka na bango te batonde ya Babylone parce que nandaka mokonzi to yebi ba service za kebele batu bazake bele basala kapa mokonzi
Et y a qui nini ba kosela ki Daniel Makambu. Ba keke webisa na mokonzi ete ebongi osala loi. Ete moto moko lisusu te tozonga na na teste moi moke texte. Na verset biso to bandaki na 10 na verset 3 balobi boy atie ba chef misato oyo bakobanda kotala mosala na bango po bango nyonso basalela mokonzi basalela mokonzi malamu na ndenge te mosala na ye ebe bate. Daniel azalaki moko ya ba chef yango. Daniel alelaki alekaki ba chef mibale wana mosusu na batambwisi nyonso ya bamboka po azalaki na mayele mingi ya koleka. Yango wana mokonzi alingaki kotia ye mokonzi ya batambwisi nyonso ya mboka na ye. Mboka na ye mobimba. Bongo ba chef wana mosusu na batambwisi ya bamboka bakomi koluka libaku ya kofunda Daniel na ndenge azalaki kosala mosala na ye. Kasi bazwaki nzela ya kofunda ye te pe bazwi ye ata na likambo moko ya mabe te pamba te azalaki moto malamu penza. Bamonaki ye na likambo moko te ya mabe. Bato yango balobi lokola tozwi ye likambo moko te ya mabe potofunda Daniel ebongi malamu totala na makambo etali mibeko ya Nzambe na ye. Bongo ba chef wana na batambusi ya bamboka bakei mbangu epai ya mokonzi pe balobi na ye mokonzi Darius boboto ezala na yo biso ba chef batambusi ya bamboka bato bapesaka batoli batambusi ya baville tosangani pe tosengi yo obimisa mobeko boye mikolo tuku misato mobimba moto nyonso asengeli kosambela bobele yo. Voilà donc à partir ya likambo yango ebandi à partir ya verset 1 na 6 verset 1 kino na 28 mais biso tobandaki na 10 tina 28 ndenge tolobi ete masolo ezalaka na teste moulai pona kotanga. Alors bango bamonaki ete lokola toluki na problème tozwi ete esengeli tokende pa mokonzi tokende koyebisa mokonzi ete pendant 30 jours esengeli moto asambela le nzambe mususu te asambela mokonzi sadi mokonzi nde akomi nzambe basambelaka. Oh Daniel ayebi malamu ete nzambe kaka nde ye bakoki kosambela me basambela mutu mususu te parce que soki ekomi basambela nzambe ekomi lokola nzambe mibale ndenge tolobaki kuna na mokanda na mibeko nzambe kaka ye moko elekaki bongo etungisaki Daniel. Daniel ndenge totangisiko a partir ya 10 titoke na suka Daniel etungisaki ye parce que ye chaque jour abandaye kobondela nzambe na ye akufungola fenêtre na ye atali pa Yerusalemu ezali abandi kobondela abandaye kosala bongo 3 fois na mokolo nzoka nde ndenge porte ezalaki ya kofungola fenêtre plutôt bamoni ye po mokonzi andimaki kovote loi wana na mboka na ye bamoni Daniel azosambela babi tozwi ye esika tozwi liye yangoyo bake koyebisa mokonzi mokonzi yo tiaki mobeko me eza na mutu azotosa mobeko na yo te oyo tiaki ye nani azotosa mobeko te o Daniel bon lokola tosi te esengeli bongo mutu atosi mobeko te bakosala nini ono mutu atosi mobeko te esengeli babwaka ye na libulu ya bantambo to balion. Ah, si on a la tosité, Daniel. Or,
Daniel alinga magi makase pa ya mokonzi na ito tangi ya pwete azaki mayele. Bon, esenga ki le roi Daniel a tosite babu wakaye na libulu ya balion. Tangwe kokaki, bakangi Daniel, bakye ko buwakaye na libulu ya balion. Tangwe babuaki Daniel, bazwi libanga, tututu batye. Me mokonzi sala ki epasi. To tangi ya waita, zwa ki pongite. Tongo, tongo! Akei, poata la Daniel. Tangwa bengi Daniel, Daniel andimi. Oh, akamwe. Daniel, ozali, nazali, nzambe atinda ki angelou, akangaba lion, poete basala nga yi mabete. Boye, mokonzi, abandiko mona ete, se serye. Nzambe, oh Daniel, asambe laka, azanzambe ya solo. Comment mutu babwaka na libulu ya lion abima mobimba amonya ngwe komi serye abibon bino bokosela ki Daniel makambu ali kanga bango bwaka na libulu bakangi bandeko wana kutu na basi basangisi koyo na basi do babunga libela bamikomela ki na libulu te toye bibiso banso ndenge lion ezalaka lion aliya ki bango nyonso. Pona nini likambo mutu wa salite kulukile ye makambu. Nzambe oyo Daniela bandeko sambela azalaki nzambe ya solo. Liloba ya papa Simon Kimbangu kyanga ni ebisi biso boye. Soki ozali kotambola na mobeko ya tata nzambe, nzambe akosala tu tangu yoko problem. Daniel abande ko sambela nzambe ya solo. Yangwana tango akomaki na problème, nzambe ayaki na aide na to na secours na ye Daniel. Batata na ba mama mokanda ya nzambe eyebisaka biso ete to landaka exemple ya bayeba to bateya ka biso likambo ya nzambe kala basi bakufa lelo tozali kozwa liteya epa ya Daniel. Tala nengi Daniel atambolaki. Alingaki kozana bambeba te. Alingaki kozana ba problem te. Aboyaki surtout kozana problem na tata nzambe. Asambelaki nzambe mibalete. Nzambe moko. Yangona tangwe yindelaki ye. Nzambe yaki na sekur na ye. Lelo yo zali kosambela nzambe ndenge nini. Ozali na nzambe moko to nzambe oya deminiscule suso azali. Parce que nzambo to sambe laka azali na majeur. Mais soki odu susu deminiscule e komindeng mususu. To zali ko sambe la ndenge nini. Pourquoi lo sambo na biso biya nwezo yate. Bakoko na biso bazalaki na pasi. Lingombo yeko bimalibanda ndenge nini. Kasi basambela ki nzambe ya solo. Ya wana lelo libanda, ebimi lingombo, ebimi lelo libanda. Lingomba yango, batike pa inangana yo lelo. Me, tozo sambela ndenge nini. Eske, lingombo eza kwa avanse, ou bien eza kwa avanse te. Soke eza kwa avanse yo zoye, banga pe na zoye, kasi yo gato wala te la 10 ans. Bana 10 ans ni roba mati lelo na yebite longo bien longo te mais tout ça a arrêté à 10 ans déjà retard causé par nani par ngai par yo bisonde to causé retard wana lelo ezali na makambo mibale te o tata ko limo samba zo singa na lingomba na ye azo singa so makambo mibale kaka mibale to konde na makasi pe to to ngai lelo. Tout ça, le monde est coquille. De façon que quand tout ça n'est rien ni
ya kokonisa vaka muna biso. Soki balobi to sala ndenge ya ndenge, tozomona ete telepar biso mwa makambo. Papa mfumu mbanza lobi boye na biso tozali awa. Lusosa fulu lwa tula baye. Lusosa fulu lwa tula baye. Papa kisolokele alakisi biso ndenge nini tokoki kozwila fulu. Meti lelo fulu ezate. C'est que quelque part, tu as besoin de bébé. Et papa, si moi qui m'en tiens à la lobby, ce qui vous suit ici, tu as la collège, les lots, comment les habits des hommes et la communion. Angolais, les hommes et la communion, tu es pour la ligne, tes ordres. Bisous, ce qui te sort, ça qui fout, tu as tout dit, paille. Tu as dit, programme, il y a papa, couloudou. Les lots collège, et vous, tu as la communion. Tu as la tête 10 ans, tu as la tête, tu as la tête, tu as la communion. Parce que c'est dit, tu as la communion, tu as la tête, tu as la tête, tu as la tête, tu as la tête, tu as la tête. Mais ceux qui collègent les alakis, ceux qui sont sous la foule, tu as la tête, collègent les alakis, tu as la tête. Ça dit que tu as la tête, tu as la tête, papa, tu as la tête. Daniel a la tête, tu as la tête. Bakoko, batambola ki ndenge nzambe alingaki lelo lingomba yango batikeli biso lingomba tozomemela yango ndenge nini ndenge tolobi nkambo ya libondeli eza na nzembo moko toyembaka interpretation yango tolobaki nga malamu ezala na francais parce que toyeba yango mingi na kikongo kasi tozwi mpenza ngonga te. Il y a une interprétation en français. Mais il y a un peu de temps, il y a un peu de français. Pas il faut donc aller, non, comme toi là. Pas il faut donc aller. Maman, donc il y a une idée, ce qui nous a dit en français, et quoi qu'on s'en a dit, on peut se dire que nous sommes en français. Ce qui est en français, on peut se dire que nous sommes en français. Pas il faut donc aller. La prière revient toujours à
Merci, Maman Longi. Les bons délits et coca comme un camion sous. Et ça n'est l'autre côté où il y a les bons délits les mbanaka. Il y a solo, les lots, tous en amis qu'il y a poto. Tous au tel à manabatou. Tous à côté à manabatou. Bato baye bibiso. Bato esengeli balanda ndakisa na biso po ete ba integre lingomba oyo parce que so tokena na mindele eza musika me bandeko na biso ba africain est-ce que to kokotse ba ona lingomba oyo parce que ba koko basala ki pa na mabonde lina bango tala lingomba sikoyo biso effort nini tozo sala parce que to yebi ete batuna ki tata kimbangu oyeli biso nini tata kimbangu alobi na yeli bino lingomba na yeli bino monoko ya kikongo pe na yeli bino luyalo lingomba ngo yango esengeli batu bakota na lingomba oyo ezaka kate parce que toyebi ete mangomba nyonso ekokangama kora le dirigeants aki na nzembo ya bongisaki oyeza dédié na mokolo mwalelo kasi yemba mité ndenge tozolo ba négligence nzembo ane yemba mité siko batu esengela ke bazwa message batu bazwi message té ezolo bana biso été munoko moko ekotika la na mukilo kikongo munoko moko tata yele kibiso lingomba mono ya kikongo pe l'état tosi tozwa mais l'état ti siko yo nanwa comprendre té ke lingombe kotika la moko bandana mikil na biso misat okena Angola okena Brazzaville oyena Kinshasa kino lelo l'état nanwe comprendre té ke lingomba oyo nde yango esengeli etambusa siko yo biso nde tozana mukumba wana biso mtozana mukumba wana kasi tozo sala oyo esengeli té mama moko tosolola kana emingi mama wana abala mobali non kimbangiste bon eza ndenge bakutani laki na mama po eza pe na ba tata mususu to bala pe ba non kimbangiste mais ce to sala kanini to lingaka ko convaincre mama to tata po ete ala ndanzela na yo mingi pe balonga kana likambo ango mingi pe balonga kate mais to sala makasi na nini na mabonde li po nzembo elobi libonde li longa kama kamunyoso mama wana asali effort ya ko convaincre mobali mobali pe abandiko ya to lobaki ete to sala oyo batindi biso te to tika ko sala mama abandi pe koyanda wanzana mama wana salaka de weekend na weekend moko ndenge to lobela kayango mukolo wana mususu ezalaki tour na ye asala te mais papa lokola azwaki mwa elan habite na ken randa nzambe akei ake okuta bitumba na eglise bitumba na ndako nzambe ndako nzambe musu te ya biso wana toza na perniti ti lelo mama wana akoka koyebisa tata na ye te tokenda ka nzambe mais tata aza na ye ti lelo soni makambo oyo batindi biso tosala oyo batindi biso oyo batindi te yango tosala te lelo nation ezwi banimateur mokonzi ya nation alobi biso tobanda kobima aza na ekipe na ye oyo bazobima na bango biso oyo totikali tosambela na baparoise na biso kasi biso ndenge wana ete tokomi kolandaka faki eske batindi biso bongo sikoyo bamouvement na biso ekomi na baprobleme kokende bongo moto atiaki structure ezali mokonzi ya boule ekoluka nini structure wana eya kokufa lisusu orke ntina mokonzi ateeli yango ye ayebi biso toyebi te balobi sambela na paroise na yo okomi kokende kolandaka pai naso ekokende yango te batindi biso tosala oyo batindi biso oyo batindi te tosala te daniel azalaki na confiance na ye na nzambe na ye oyo nzambe atindaki yango bandeki kosala yango alongaki soki tozongi mwa moke na nokanda kaka ya daniel na chapitre 2
verset 27, 28. Ndoto moko ezali kuna parce que yazaki spécialiste au limbola ndoto. Mokonzalo taki lisusu ndoto. Tango aloti ndoto abengi batu na ye ya mayele. Po ba limbola ndoto wana lobi soko bokokite kombo na mino liwa. Ba meki ba kokite. Suka nango Daniel aye ko bengama po kendo ko limbola ndoto wana. Me yoka likambo yaki na ndoto wana. Ndoto mukonzaloti na yemalamu kashabosani ndoto wangu. Abosani. Siko bandana nuna ko yebisa ye ndoto wana apre olimbo le linko loba nini. Kasi Daniel alunga kina exercice wana. Pambate nzambaza laki katikati na ye. E nasuka. Mukonza kumi mukanda. Yako loba ete. Soko toke na Daniel 42. Toko mwona makambwana. Daniel 2, 42. Ndenge mukonja salaki na suka. Paske Daniel akokaki eloko wana. Daniel alobi boy. Daniel 48, 2, 48. Sima mukonzi Nabukodonosor akomisi Daniel. Akomisi Daniel moto ya lokumu apesi ye pe makabo ya biloko ya talo atie ye motambusi ya Babylone pe chef ya bato nyonso ya mayele ya mboka na ye. Daniel akomaki mokonzi na Babylone parce que azalaki d'abord na bobangi ya Nzambe. Etangu azoluka ndimbola ya ndoto oya lotaki. Tango abosani yango nanu. Daniel ayebisi abi mokonzi. Ngai na yebi ete moto oyo akoki kolimbola toko yebisa yo ndoto wana ezali Nzambe moko ye alimbolaka makambo eyebani te. Ye abimisaka yango. C'est-à-dire soki Daniel akomaki na niveau ya koloba ete makambo oye bomba makasi Nzambe wana kundolaka yango. Tout ça la lision à bande kolobananani. Daniel a bande kolobananani. Et lelo, mukondoli, yamakambo e bombama, ezali nani. Ezali kimbangu. Ngana yo tozana tata kimbangu. Kasi tozo kokako sala makambute oyo, toke ndenao na bamboka na biso. Oyo kokiko bongo la mokonzi ya Brazzaville, mokonzi ya Kinshasa. Tomo konzi Angola azwa decision po aloba ete banda lelo tokosambela Nzambe ya Daniel. Eloko nini tozangi Nzambe tozana ye. E ba yebisi biso ete libonde linde ezali na capacité ya makambu nyonso. Me tozo incapable. Ya bande kona biso africain to benda bango na lingomba tozo kokati. Bongo mukoni to kokoka mondele. Atatana ba mama tolobaki ete teme na biso impact ya prière libondeli eza na capacité ya makambu nyonso libondeli yango esalaki ete lelo tozwa lingomba libondeli yango ezo sala ete bakoko na biso bazalaki na minduki te bazalaki na bibundeli te me lelo balongaki na tina na libondeli e lelonga na yo libondeli tozo tiango na esika nini. Mpo ete makambo tozo kokate, toko kayango. Soki Daniel a resisaki na makambo wana, secret mabondeli. Tomi pesa na mabondeli, de sorte ke makambo etikali, to convaincre même bakonzi na biso. Dernièrement, namoni na ba réseaux sociaux, namoni polémique kotaki. Entre bokeyi ya mokonzi ya kala na nkamba, na mokonzi ya sika na nkamba. Esalaki polémique. Toyebi ndenge mukonzi akala kendela ina nkamba toyebi ndenge mukonzi asika akendela ina nkamba toyebi tolanda kya msonyoso kasi soki tozana mabondeli ya makasi mukonzi ako kendela ndenge wana te sadi mukonzi fwa yebe siko yake yeza ndenge nini e pour lelo parce que tozana promesse parce que nzembo to suite toyebi te biso ndeto otambusa mukili na lolenge ya kimba eko ya ndenge nini.
futuzana mabondeli mabondeli na biso yangwe ko sale ko kote pai na bango po tokomane sikawana parce que eloko tozozela yango tangu le 6 avril et komi chome payé to sepela ki mais oyebie fort ni ne salama ki pona datu wana tata simo kimbangu kiangani azana be kipi na ye soki atindio likambu oyo apekisio oyo ezala batu mususu atindie likambu oyo yoko sala te atindia sala yangu to yebie te na data le 6 avril ezana batu bakendeki ko sala sitin na palais du peuple est-ce to yebie yangu pona data le 6 avril ezana batu biso bakimbangi se moyeto kende kuna ezala kite atin a utilize batu mususu bakei lelo yotozelaka ete église kimbangi seza église d'état et hukomila ndengeni biso to sala nini mabonde likaka ezala batu yasa preparaki na mon na landi mkolo na réseaux sociaux même équipe oye kendeki na palais du peuple basi ba récolter 100,000 signatures plus de 100,000 plus de 100,000 donc gouvernement ko ya ba ya kokuta makambo wana objectif nini église kimbangi se fouetambu sa mukilio mais yo kimbangi se temto sala makambo wana yo sala o batindio ngai na sala o batindinga mabondeli peko tonga Yerusalemi na kata bolingo mibeko misala o etikali a utiliser batu mususu boko kanga pe bangote même équipe wana e kombola ki mokili un certain 24 bob date kiminga mais un certain 24 ayebisi bango bokanga dato ba komboli Congo ba komboli Afrique tanto comme le 24 février makambo ya Ukraine bandi donc batata na ba mama tozali na nzambe kasi to sala o ya tindi biso to sala o ezana niveau na biso yango to sala o etikali ye moko ayebi ndinga zali ko kendela parce que makambo na ye fo ezwa solution kasi biso to sala oyo batindi biso to sala yango na bolingo mibeko misala to sisi bona komba tata mwana pe moyo santo amen tusamba munkumbwa se ye mwana ye mwanda velela se de to mazulu nkumbwa ko yazito kimfunika ukiza luzolo lwa kula vanga ma vanta to bontu mazulu ya ko eto kwali mukali mtu vana lumbo kitu ya mbula mambimeto bontu beto mpeto ya mbili batu vengi mambi kututwala mna mpuko mniko kantutana mna mko ya mbika dikimfumiki yako Yengolo nkembo nzitu bya mvu mvu ya mvu mukumbwa se mwana imwanda velela amen to singi nzembo batu pansu bana boyika 1 2 bana boyika piko na mabondeli popolo ngetumbo yo nalingi koningi sa